Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualité, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Bilo ni shoka yo na wenge muzika maison. Au moins te bilo na tangeli wana, bilo kona na tangeli wana. Soki mundele nengeza ba payer mususu. Mais va passer en bas cadeau à danger. Agité tant que tu défends ne va passer pas. Il y a des bisi ba mambo tu na ona sali na Londres. Il y a Londres les qui on a. Pour ba kuka ne ko kanganga ne ba singa na prison. Pour ba tu na ngana nu ba collègue na ngana baza wapi. Tu na osamba na lo ba makambuka ka moko. Ti 9 jours et coquille. Na bisa ba ngoto aki tourner tu fana na Congo. Bon. Après surtout si kobeta na Paris ba Suisse ta to ba touriste to zongi ba para na biso musuba kufa na ba makambuka ba mbokeli kaka ya ngomoni to tikala ka boye na samba biloko moko ezo toucher mundele pona edena nu ba collègue mususu opele ba ma ba leader choc no yango wana ba choc eze belé mais bato bayebisa ngai natika kokanisa pona souci po ba maladi musuna belaka kokanisa on a fait rien à côté nante quand on va nous manger so ba fait de l'amour wana ba suko ba makambo wana ndenge baloba pe ote papa wemba azolinga ka présent jibé tala na ndule mobo yaka salika lola babilo mo abongo ba collègue musu ba monifo ote biso foka ka présent jibé to zaka kota présent jibé po présent jibé azala pe play kabaka amisusu ba ko ndikuna na ndaku na ba biso tu kikaningi zalaka après tozungi kin et avant tozunga kin ngana ebisi présent de la forêt c'est quoi na to benga de la forêt yangiama ngabisi prêtre bako bano bengo pe présent soki baninga lokola ba collègue na ngana bazolinga na bango esuti zo sala bien te ko sandeni ko sabe mvuma yo do pesa wera sa ko zano na ndaku no na ma campagne batu ba ko yana bango kaka ko zano wera ngapi ko bazo mona ngana yo mingi ba collègue wana ba komi pe ko inanga wana esenga ngapi na zala nayo take percussionniste makasi alimbonda monde entier batu ba ko yakaka ya mona itango to yaki fallait pas to panzana papa ndeki mbuta asepela gite tozaki na ena inter po ba filma kango te sekona ba filmage sala filmate buke Paris mamo po photo betandule na ya film chief poto ke ba parler sport amoko ngai ba masanga poto abi yo ba ko samba fo bimati kuna mpesa kaka présenter que vous allez na Claude Maluma tala mais tant que soulagé mamoko bakangi bakangi yango take mission na présenter le chef yazana el rola producteur ngande chef nende ko déclarer ba passeport ya ba collègue nanga na wa président na kati na ba faire ngamuna samba na sala 9 jours na kasho na senga nzambe ezali likambo jeté pour défendre ba passeport wana tina défendre kya ba komba ba mission tout na yeba kya ya mboka tout après avocat na biso bayaki avocat Sam Ngombe ayebaki maza avocat te avocat Sam bayaki na papa mo za kuna avocat côté la biso ba congolais baloba renga na samba be bandima ba bien tout cas les ebo samba ouais en tout cas un jour faut que ça ali ba cadeau à minene tala défendre ba passeport bosate to zunga na zo ba passeport ba somela ba champagne na bien présent na bo sambela makasi poto so yango ezali kamba jeté de lisolo na beta yango te na beta onka na chaîne na yo po ba batu tu ba ba onga na sala ba volonté combien na kacha okese menzambe na maebi uti ba osanya samba tike Vincent a évité po batu mususu ba mona ki pafa makamu mabe kaka ekota na ngo bango te alka ba pela batutu ba moni ke moi ba vivre na na presse rien ba pour na président na biso JB pour JB na ebonde ba monaki moto bani makambo na kaze to mona ba musicien mususu te
ça lui se passe. Penser n'a fait. Oui, la pas de penser n'a fait. Tu vois, fallait vraiment tout ça. Ça tout parce que fait pardon président oui ramuta forma gaé. Kuna na 84. Bano yé kasi bano zana mingi. OK. Mutu bano kanga mavuma. Azal quoi musicien président oui. OK. Donc mutu toi est bien namo. Toujours les là été biso ponga na zana président oui. Fallait faire tout ça tana faire. Mais ni to que bazo répéter par ingénieur Blaise. To go zo faire ndeni. Ngabinga fona zo ka faire. Tant faire que nous papa ingénieur attaqué. Yo qui n'est déjà sous abiso voyager lobby tala. Et puis si bango kokoso. C'est à la zone ya ina mouvement. Tanga ngabi ngana abiso que photos ala to kumbela pa take aux chefs d'orchestre yo ni aux prêtre. Ya ngomoni faire tanga baza cofondateur. Voilà. Bandi plan mahamona. Bandi plan wengi wa. Susu baya kaka onga boy. Bango mo ba yebete biso ki lamba wengi ke ti mamu se le kati jibe pe na tele wengo zo banga. Makambo nga lobi wana eleki makambo to zoloba. Ya o défendre ba passeport. Ko to finance lo. Des problème te. Des problème ko défendre lobi na yo. O défendre soda. Mais c'est que ça na considération te. Eleki ba makambo pa fa. Oyo ba ko silo pa wera tala limunda tala banga mubele kaka ya na ebisio te makambo na to c'est que ta wera pa ba ya que na lo mo choka wera nzambe na ngate aza muta mokilo kola yo wera sali lo kote siko soki bato bazo ko silo makambo place à patron na yo patron na pa mi pesi na na bato ngo pona ngali akokasu Katine. Maxi Bien-être, c'est un complément alimentaire. Les plantes qui sont à l'intérieur nettoient le sang, ça régénère le corps, il stabilise le diabète, ça stabilise la tension, il éradique les hémorroïdes, solution pour les érections, éjaculation précoce et faiblesse sexuelle. Vous avez la prostate? Prenez vos médicaments, en même temps prenez Maxi Bien-être. Les femmes également qui souffrent du diabète, Maxi Bien-être soigne et la vie change. Tous ceux qui prennent Maxi Bien-être, regardez leur aspect, ils dégagent la jeunesse. Prenez une dosette, remuez avec un verre d'eau chaude et vous buvez, vous serez en bonne santé. Katine. Voilà, bonjour, bonsoir, la Nabiso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin et Panda Lekechu, autrement dit le mannequin de Kinshasa, Mupandi Sango ya solo, Oba Robenga, Baro Sepela, Robenga, toujours, Père Komina Mikolo, le jeune producteur Kevin Abino, Kevin Yabatu Nyonso, Sepela Rananga, et ça Bino, mois de novembre, tout ça, toujours Moussala. Toko sepe sara batala rabiso kwa ya papi le roi la carte illimitée formule ya suka bilanga hero romona ya papi le roi na gouverneur mobimbo romona José Ndombe showman premier ministre sinon le junior Musuku prêtre peto busante aspiré de bala balok se barasta pena vina ngali so Willy Musheni et Tolomo ina bien mikolo ben mikolo bambou le code mondial Tolomo bambou pena busante si ya mulex aigle noir si ya nabiso madame toujours qui parle madame Chichi Bola et Kabongo Kasongo, il est tellement mignon, il est tellement fantastique. Kabongo Nabiso, Alinganga Pelinga trop, mais tout ça Ramaramon, mais tout Messanara. Toi toujours na émission Nabiso, oh abingo na kombo ya kati, tout le blara vraiment mingi au moins na parcours ya moto, histoire ya moto. Puis et ça Abiso bien, mais c'est que novembre to sangisa. Et akaba comédien te qui n'a pas tout aux mélangé pour ils allaient toujours bien pour qu'il est bien dans un naïe n'avait que vous sepez la naïe mingi vous vraiment histoire n'a été vous vraiment histoire ya bisika ou tate na des violence côté pour mon naïe à expliquer biso di kamunaye parcours naïe ti neta oyo bila bia kufi et bien la zu maladie et bien le lobby mo bisimba simba naïe et bien na éviter moi je préfère que tout ça mingi la vérité. Jonathan, plus la vérité, tu y a limbonda, o ngana yebi, o bino boyebi. Ayo la première fois na yamba na plateau na biso ya Congo Liziba TV, tu la peau et ezala toujours dans les bons. On va net pour un respect batteur, bah talaranga, nous allons présenter l'émission et ezala bien. Bonjour ya limbonda. Ouais, bonjour. Va bien? Très bien.
Lo bat ba la ndolo na plateau na biso ya Congo Liziba nga mupanzi sango le Kechu na yambio okopesa message nini na bato ba kolanda siko ba mingi ba parcours ya Limbonda. Oui, ça va. Ouais. Merci Nangolo Nzambe na komi à Congo Liziba chaîne est dans le monde entier. Tina va faire là Richard Moté Magina. Bazolandango partout le monde entier. En tout cas Nangolo Nzambe abatelingai. Tina koma na chaîne oyo. Chaîne peut ça va artiste valeur, peut ba question malamu. Voilà, nabi batebele bozo zela boyo kamambu ya ali oloba ali mbonda na biso artiste na biso ya sala CP ça dans le monde plus to so un homme qui ali mbonda to yebana na limbonda utana wapi to so no bomona na ona mki vite fait plutôt les kato yo kota masolo voma ya wenge bomona ya ali mbonda ya olo bota na combien de ans ba coupe de combien kobota abota bino la famille ah biso to bota ma 10 ans. Papa, maman, papa Koufa, deux personnes peuvent Koufa, ma famille nanga, sœur nanga na petit sœur mususu totika skowiti. Botikala wuti kokola nous ayino ndeni kokola limbonda, eno mona komini ni nampe bana. Kola nanga biso tokola mingi ngir kotoa. Mona gal kuna na bumbu shikokoba, apo ba ve ba payer parler na bandal. Siko vraiment dans la cola mingi mana bandal pour moi on a déjà tant au cola si la katabachik pour ton père a daé n'engue la famille on t'a occupé à zati wana nini natani wana calavement c'est ba balé lima ba balé national c'est vraiment et mon président de la République azala kuna zangutu na tala kuto salinga surprise au passeport azaé comment on a passé par bien que Zaïre on a qui des poteaux tala âge nanga tala âge na kinda poto mona muke déjà la ta chemise à scole d'abord l'action visa on va visa ta route passer par ndenge et comme poser à kala au BCBG il faut ta va visa va pouvoir rentrer oui toko manave toko takotoyo au Washington tout le monde visa oui tout le monde voilà la caméraman oui au monde de toko manave to so na muke après bino boko kola papa ba ganfa mu ba poto ba mbele ninge sala kaka bana biso bana mike nenga na bulungu ngiringo to bulungu bumboye banda wa papa zanan te papa sakufa bana ba 70 biso bato tikala bana bozo vivana ndeni to vivera nenga famille ba mikolo bazala kiona libota na bandeko mususu popera no sana SGA azali mukonji wana biso to tikala kikaka na ba famille na ye quoi bamisuba oteka bamapangu bino kutu subul ti tango bave bake bapoto bave mususu après baesala système wana ya bandal mpona garder famille bamère batutututu mais bakoroba mususu baza na bumbu kuna après na banangiringi toteka palin na avenue yolo après ngai na ekota nanga babale na masa nanga simolo zobi na bale beta percussion balé lima oui lima wali ngwala kaka ba maître mukidi na lekisa ko beta yo moko zo balé wana ba pesa école des écoles ba wala exception ninga beta perki ya koma ninga osala ndule quoi deux alwa ina mobo yo vino bandana carrière na balé maître mukidi wa na beta na formation fo banda azaku na États-Unis na wa kutakufaki na maître nono ba lingwala tu baebi après simolo bokilo meki wakana wa oge jazz bana fana na gali kuna gali oza babenga bumbu tukutani abisinga tayo ni mozabuwe fona memona lingwala na balé po ya za mwa lingwala yango ya kananga tozo sala boulot na Al de la Gombe boulot vraiment balé zaki Al de la Gombe sokuna te chez maître nono ana lingwala balé lima balé national wana benga to betela président de la République président Mobutu seri wana avant na kota ba wenge
po ngita on a kota kina ba 90 ba 91 na ngumela te na voyage mamo parce pas on a la question Viana ton oti na balé et puis kolomona na balé pour kende wapi là déjà na ba lokola à fond international pas mêlé pas nani pauvre mêlé à kufa toi qui na joli d'état DS après to beti na ba likijo pa kufa dynamique acha après na ekota siko na balé ozo comprendre ngezalaki na banda mana ba okesa po balé simula bitu pe fo kota su balé po ndule ko masu danger simulo na banda bomona kai aza poto aza me percussionniste me aya mo beta drum to biso to beta ba simanyoso ba okseso ba simatu après anti-choc pour grand-père Bozi tant dans le va okesi wana ba balé anti-choc maman ringue BCBG il faut Didier Massela ndo ana parler pour ba ndo za na même quand on a ringue Didier Massela fondateur yaza masa ya ba vie aya ana parler kuna bazala na vie père te ba grand frère na OK oui grand frère ba singa Bozi pe ba okende ba poto alo ala kabino o mimabino mabino te mais nenge Didier ka ba uti poto wana BCBG uti poto na ba manda shanti poto na wana BCBG 4x4 OK ba uti poto na ba manda shanti manda chante ba Robert Kokota titina zalaki wana pela chakule na ba zalaki nenge ka ba zalaka wana ba pa ka ngamu na zangaki ona wira pas ça Azako, bon, il est financé. Président JB, financé Wera, les Makaba, Blesiboula, ingénieur, Tata Adolphe, Boebi de Abanduana. So, Tali au Monagé, Nasugo Tango Didae, Didier Sugo, Bae Sugo, na imagine nga. Ah, ne don pera kim na poto, percussionniste na bango, photo Zoraka, Alimo na anti-choc. Ne na kina pa na bango, fona solana ba grand frère na bango, ba solana e. Pour nga zai na ba grand-père bosi to beti ba mejemela na ba skola ba beti bis wana déjà ba desi ba kenda na bango pe kenda na ba na déjà après grand-père zo beti bis a zo skola na banza boyebi wana sego na nga zala ki ya walingonda pauvre kenda ba vespo ba dodoli nga na zana bango na bana so tali ba image na biso tina ba mama ngebi omona nga na nda beta père ki wana après tant Bozi akini poto atiki biso na nenga mabete fallait ba ozwa biso ba yebo bazuka ka skola betibis bake na ndamba watu ba vi ba be moni Bozi ni nazotika bino na femme ba vi non grand-père alinga ka me mape biso mais après yo côté doyen déjà ba jouer dans BCBG sorti na zara place Mungulu Diaka pour même ndule na bango deuxième ndule to na betano on est na Matadia kozonga mamoto to ke Gabon ba Kenya ndele fuma maman e fuma mbala maman maman habite doit une photo ça le passeport à beta danger pour tester na zaika na ndule nazo ki doit le passeport bango ne sauté balela ki tu as beti fort JB patron kabelinga la président Wera kabelinga bela Didier Valé Makaba. Naza qui président il y a 4x4. Et moi président JB. Ah JB Naza qui président. Bah mongo, abi photo ça les gars passer pour bah mongo pour to voyager to Gabon, to ke ba Kenya. Pour to bandi ba voyager ya Afrique, on a manda pe à l'omwe na. Pour me voyager manda uti. Alongole ni, elo ni linga mo. On a habité pour fallait ya concert wana. Aya quitté. On est à rater concert wana. Batali azate fallait pe aya voyage on est aya qui pété c'est sûr ba kan kale kanda comprendre manda to ti poto fallait a été ça va obiga wingi esprit on est ala ki makasi donc manda tika ka mouvement ka bongo manda chante na pe mbote wana za ilo comme chef pe akatia ogejazi donc makamune peso ke na mo bien papa Lutumba tiki la bango kese après une boutique ali vous évoluer après biso bon wana ngana na yo kama kama na bango mais na me pesa na ngate
ngana otala ka vina ngane na ye bango baloba manda eloba sali azela bana ba hotel la manda ba loba ba prêtre ya mouvement te ndenge ezalaka jibete ba prêtre o batelemela be baza bazali wana tokoloba bakombo te ke o batiaki ma banteti ke bato mpe batelemela baza bato mpe batelemela te baza fo wengezaka bongo moto mosusu omona bafa olobelo mosusu baolobelo te mayebi na likamo ntango tonotanga bakombo esa bizarre mais déjà elega nango bayebi ke na okese ekala boye moto boye soki akwesi nde président oyo ekasala iso alobi likambo na ye yebaka ke eza bongo de la forêt mpo lelo bapeti mosusu oyo baza na prese basepela babeta maboko de la forêt alingai mpe na bablaki te na boulot wana ongi 4x4 bozo évolué après tant touti voyage Afrique toye après toke poto ba 91 je crois passeport na la kisio beti ba concert à danger danger na confirmer poto ba tutu ba sepeli avana na remixa bango ba meminga bamboka minene atakutu ndenge zalaka ba okese ata uzune bomengo te mais omoi mpe bapoto sel mpe barelation série wana mpe poto toyai na bafranc français eza bero te bon na mwa ndambu kaka oyo tona ozwa oyoorganize kaka ofuta pale na king mwa kolia mwa nini ezalaki te ke ozwa mbongo oya osomba ndako bien osomba bakara mpo oya na kare ezali mpe pasi ebele moko ayaki na kare te bcbg moto ayaki na kare eza te apres moto ayaki kozwa kare titi na alka na roberan ekokota bilankai bato oyo nga namonaki na niveau na biso nanu nde tozalaki mais bagrand po ete bazali na bakare déjà neti babenzi wana omonaki omona deya babenzi ba 505 pas ba présent pour ba leader mais biso ne tozalaki ngai na bandeko mosusu mpona kozwa kare ezalaki mpasi apres mpe namoni twakolenda bien car patient ozomona bazali na bakare na bango ya simple mais ezalaki ka moyen de transport mais avant bazwango bazwaki mbala moko te tovoyageaki nano mais bagrand po ete déjà babanda bakare babanda deya bakare osali batourné après tozongi na biso tant tozongi toke baafrike ti bapidjan bamboka ebelebele tosali batourne tobeti tozozonga toconfirme tosali bapentagone baioa badiske kidikidi na bando oyebi ndenge tokanga monde ndenge après tozongi su poto tozongi lisu poto bapoto kidikidi toyebeta fait de l'amour ya président jibe oyo omona na kria eloko wana kukukukuka paku takataka tukudo eza nganga nde na kria yango epesa mpe disque d'or président jibe pasepelaka mingi apesanga valeur nanu ayebisaka bato bomona doyen te aza créateur asala eloko moko etikalanga toucha ngai donc ayebi boulot aza vraiment meilleur percussionniste mpo babiloko mosusu na beta wana do nzambe kaka nde pesanga bamayele ntina poza ti tokenda ba Washington bapesinga nkombo la main de fer na baaméricain ti ozobeta percussion boye oyo tokebeta feti ya grand basketteur mutumboli kembe biso tobeta mariage na ye ene moto amonisa biso bamboka wana tomoni Jordan tomoni bastar a danger mpona mutumboli kembe lisusu kampo ete PDG tobengaka ye take présent napesi mpe bambote place asa kuna mpo alingaki ngai soki nga naaleka emanisha mpo bandeko na mosusu baza na avenue chwapa na lubumba na barumbwa so président mutumboli banda ozala kote kuna seri moko boye na otanga mpe na baekola kuna après wana bobeti wana batu batourne toujours ozalaka na 4x4 toujours tozalaka wana ti nzambe ayepambola ti tokomi mpe lelo oyo lelo oni nanu oyo ekabonisaki biso epanzelaki wenge
ezaki na cause nini kamoli solo ezaki na nini o petenga na yebi tena batusu bazotela na minute oluka bayeba nanu biso mpe bamisusu bazalaki bana mike bayokaka likambo wenge lekabo ezongaki boye oyo alobi azalaki lider azalaki yo ka ozalaki mozalaki parmi wana omeka no explike biso toyeba no lisolo yango nanu lisolo yango ozalaki bon ndenge kaka bakolege mosusu banda koloba o président weka boyeboye etake président weka afinance anda opesa na ye balare mais bamisu bamona fo te bilo moko abongo comprendre bakaluji bakolege mosusu bamonaka mabeni bakaluji bazalaki na 4x4 ayaki ntango bayaki fere epai ayaki na ye mais sikoyo ntango tobandaki bamakambo wana fere azalaki te wana fere nde nakoti nani te ntango tobandi makambo na biso bafe de l'amour wana sikoyo bamakambo wana ndenge balobaka mpe o te papa wemba azolingaka président JB talatalata na ndule moko boye ayaka esalika lokola babilo moko abongo bakolege mosusu bamoni fo o te biso fo kaka président JB tozalaka kota président JB mpo président JB azala mpe play bamisusu bakonde kuna na ndako na ye babiso tu mpe ka ndenge ezalaka azosunga biso omona mpe ke futi palin bamisusu baoloba o te mwa ekokaki ye mpona kokaba te eza likambo ya bamwa ya kofuta mwa ekoki fale efinance apesa biso bambongo ndenge nini ye momona eumeli bilo mwa bongo bilo epanza konge kaka likambo ya bambongo babilo mwa mike etake finance abanda kopesa na ye ozomona mais sikoyo bamboyema kaka ezoya biso mpe moya koloba eza te biso kaka ozotala kaka na miso bapesa yo te ozotala nao naye monake président jiba azongi na ye mpo to ye moko akeba makambo na ye bakutana na producteur ene mese simon bakutani lisusu na ordinateur grand frère na nga le makaba chef bakutani mpo ye moto asala masolo taki arrangeur mpo ye ayebi musiki koleka biso tu pour jeter si tu veux t'endurer c'est autant je vais que ouais radical tant je vais ouais t'as que patron président qui prototype pour ba kutana producteur na ya pour oh celle là production na producteur na bi fabetsa JB na ba Kenya ba mboka tutu mais président weka bangona producteur ngonde pe bana yo kanate donc nous surtout kaka ba polémique donc président JB linga ine président alingaki koleki na ye mais sikoyo bakokoso ekoti bambuyeme ekoti ya makasi mutu na mutu awela intérêt na ye batutu président JB boma mutu tu mpo président JB na kati ya groupe bato nyonso oyo président ya JB na babino nyonso ozo comprendre te wana ntango bawasala makambo wana nga naza te mais naza na kati ya orchestre ozo comprendre ozala 10 personnes parfois 9 personnes baosolola masolo mon inter nga bafanaka na nga naoyeba nde ozo comprendre nga sikoyo naoyeba ngo na même ligne na babengi nga doyen zwa passeport tokutana na même ligne mpo toke Kenya natuni président jiba azala te président jiba azwa aza na poto ale makaba aza na inter biso kutu mpe toza na inter wana nga naofanda chepongolove na mbinza naoluwe résidence na ngai na femme na nga mpe akutaka poto comprendre tooluwa yango batutu bayebi yango na wenge chepongolove tozoluwa yango tozofandana bayebisana na vekisi bave francisca lombo azalaki bayebi makambo bamo nga azwi passeport nakomi nakina na mbasa na même ligne nasali checking comprendre apres ser wana même ligne mpo ser na nga wakufa yaya ser wana abala ser na nga na wakufa bakutana ye nga na ndo oyeba te alobi ozobosana nga ngai nde yaya na yo grand frère na nga moto abala ye bana kutu baleki no mosusu bana no baza kuna na ndako biso tofanda na bahumbu fo ya otala apres tuninga weka oya te mabiko namoni ye mpe te naosala tunalekela ye nayeba so position zande naboti ntango tosisi checking namoni ye natuni presi oke checking omoni ye wapi napale te she ye azalaki nde kidiba
Oti ba sa nyonso ba ticket Vincent a évité. Po bato mususu ba mona ki pafa makamu mabe kaka ekota na ngo bango te alka bapela batutu amoni ke moi ba vivre na na presse rien ba pour na président na biso JB pour JB na bonne ba mona ki ne biso tout le monde après et pour na zana ebo et pour na zana ebo maintenant on va saler makamu ngai na salaki na nite uzalaki te ngaka na baka na même ligne yango ba mota na fungo le prise to voyage to ke Kenya mamoya surtout ki to Kenya mais ndeni ba ebisinga te baninga soza na passeport ke kaka ko sa checking na même ligne ti ba sa ba na zo président la so na evidente mon pele na zaigi na passeport Vincent akia sa checking après attaque administrateur chef ayake na aéroport tokipe Kenya tokomina Kenya makambo mo elegaka wana onde bazoyoka na sute bazokozana te makanda yena JBT stiki monini mobimba ya base quoi ya kwa tokangeli okanda ozo comprendre c'est basela ki mo lo mo bango basepela na bango na ngoti na mabete JB Piana là il est sozo JB Piana za là ina makambo wana te leader donc il y a un leader ane patron biso tozala wa bana misala na bango ndenge zalaki siko bato mususu ba collègue nanga bazo sepela te ete batitina na ebisa ki déjà pela pela oyebi déjà ndenge tozalaki wana so tolongoli JB président wera banani administrateur totikala bato kombe ya bapatient banani ne wengezalaki siko bamengo bamonaki mabe basepela mamba wera lo bamone mabe baoloba te bango bongo te bobebilo muka ya bo si vous petit président wa sona sa cheki yo mto signala ki mais nga pa signalé na déjà si beaucoup na Kenya na to komi na Kenya ba collègue musu ba sepelité mais président JB azala ineka na comportement bien pour tant président wa bisingande nini oyebi chambo ya président JB te ngabite fona luka po to zaina ba Sheraton mutu na mutana chambo na to eba na ba numéro te tina luki na mo président JB ebisa président wa ata kobela na kena otike na hôpital mais atuna ki ofo alinga bo solola président JB bisa baza chambo li ma kwame fona ya kuna tango ya kisuko na chambo oyo biso zaina président wa ba changer biso so chambo to kitena se tanto kutana na président JB na tuna bimenga na to luka bino na mona bino suti ça va ebisa nsone na oya wana ngana mona yi président JB bazaina moral moi bien mais biso na biso ba collègue ba alka ba ngotu méchant fort na banzo mona arati lelo ne bakanga ba garde itike be président JB aina oyo non donc on va aider na moral après retour na bien na kin après tozungi kin et avant tozunga kin ngana ebisi président de la forêt c'est quoi na tobenga de la forêt yangama ngabisi prêtre bako bano bengo pe président soki baninga lokola ba collègue na ngana bazolinga na bango esuti zo sala bien te ko sandeni ko sabe mouvement yo do pesa vera ça que zano na ndaku na ma campagne batu bako yana bango kaka ko zano wera ngapa ko bazo mona ngana yo mingi ba collègue wana bakomi pe ko inanga wana esenga ngape na zala nayo take percussionniste makasi alimbonda monde entier batu bakoya kaka yango mona itango toyaki fallait pas to panzana papa ndeki mbuta asepelaki te tozalaki na ye na inter mpo bafilmaka yango te sekona bafilmage esalaka filma te mbele bomona baimage président Dido fallait toyokanaka biso to tokangami mais moi discussion mo so ebimaki wana président kaka na ingénieur moi discussion président JB akokane biloko ya bongo te président JB souverain papa Chera telami na ye ntango papa Chera ake na ye bato nyonso to bazalaki wana basali nini balandi ete sozo comprendre eza lokola discussion moko nga na ye yokoki makeyele wana te ntango okei na yo bato mosusu basali nini balandi yo ntango balandi yo sikoyo totali doseke
bato baza balingi kaka makambo oyo ezosalama te nde balandi président jibe boye nayevisika président oyo pose kaka yo na président akomobenganga président fo babenobengo président tala kaka président jibe mona te kazalaka mpe esprit amisiki yo mpo kosala mouvement na oyo babengo président oyo yango makambo po yo poza danger oza parcelle na yo na likampa bato bakoyaka so tosannonce ndenge ezalaka kaka yango mona tosala maison mare maison mare moto apesa kombo wana Marie Paul mpe na nga wana Marie Paul ntango yaka na parcelle amoni nga amoni fondé dite masela parcelle de la forêt forêt ntango tobandi makambo na kaze tokomona bamusicien mosusu te esali biso mpasi mais souci na biso ezali kaka papa fait rigola chef de poule père double nabengaka ye souci na biso fuka affaire ngai oyoka mpo azopense na affaire pitu wana fale vraimen tozala na ye aza mutu te président oyoka moto aformaka ye kuna na 4x4 bando ye kasi bando ozala na ye mingi na mutu banda okangama vraimen aza lokola musicien président oyoka donc mutu to ayeba ye nango sikoyo ok azalaki na ye mpe musicien président oyoka te aza ne musicien bcbg mais banda okangama to mingi sikoyo ntango mpe mouvement daye toyoki mpe faire akene lokola répétition azoyeba na ye teke mouvement edaye répétition place ingénieur Blaise Bula ntango ake kuna na Christian Mabanga mais bayebi te mouvement ekodaye bayebi ka mouvement eza nango voyage ya poto mpe eza tozokende faire epa azali déjà na visa na ye mpo keni wana mpe tokenda na faire moi ndenge ezali mpo makambo ngo ezebele mwana aloba mingi ya te oyebi na oti na bakokoso aza soukir mais soki na ye awa mpo na yo chaîne na bien mpo na barichard poiti motema gina kuna ferlande mpo na bajuju mwanga playboy tozani awa garisha moba pichuma nzongani mpo na bamessage na kanfrere nanga suile bwangala papa na nga oyo basala etu mpo na nga na héritier watanable père Est-ce qu'on fait razo les la faire petit wana toujours les la été biso ponga na za président oyo fallait faire tout ça na faire mais ndeni to bazo répéter par ingénieur Blaise to ko zo faire ndeni ngabinga fona zo ka faire on sala tout puis j'ai buna paye na ka ba collection ba répéter ba biso tuna likampa wana déjà we kalongo nga chepongo love na mo mpe marché président bia OK ça ko kufi banda ko ngope ofuta ngo sundeni zana nga kona zana de palais na nga ya munene na palais mususu de chambre yo zala ana na simo bimisa bilo no nyos ozala ana ngo pese ki ide to saka mouvement on a ba nini zana ngo rien wana ka bane o to uta ba Kenya wana de to panzana to beti de affaire de l'amour donc calavement mais kalakaka bozibo matibo ke elika après to ke likampa anika ka o ka to bandi maison mère calculer kaka to ko pesa la ba 20 ans je ko luka ko faire ke luka faire bisona pe ronger après ba petit na ngana ba ige ba chinois ba na poto na tuni bango bana ba répéter ba hebisinga nga susi na ka cheta gola pokuna na BCBG ba biki ali azane kana de la forêt on s'est abîmé na rep ba fungoli alimbunda do ayaki akaka linga kayo faut sala o sala to lekela ina na pala président we raza na zo zero na porte ngapi na tiki message pas na faire tango bango ba sisi rep ba yebsi faire tata Adolphe pas ça ki wana ne ba yebsa kinga ozo comprendre apa ka fondé de masela zala kuna de bango ba préparer voyage na bango poto biso tout tozana ba visa poto kene poto contrat mais c'est 6 mois na kwa boulevard banduli na décembre
siko ngana sala wana na boye poto wana mais naza mbata naza bien mais c'est si moi aussi c'est fali munda wa beta fedela mundo mbolo faya ana poto wa lo bali munda faya ngana saboter voyage wana pona présent na wera amona kango et ça n'a pas si mais na no chango masusi bien te namona de la forêt chesprit ils ont prêté makambo aussi bato zonga suba poto wana c'est pas que lingai avec le paiement pas t'as encouragé moi sinae ils ont c'est moi OK ma mémé on a biso tout ça déjà hein ningi sala kaka après ferrailler jour en ah faire ningi yo photo kumbela bo tala kaka yo on a eu dos on est wera ngai wera te wera prêta na ba souci na e ba mambele azane na pala fandi na e yo prêta lo ba ta ba fona lo ba prêta ba lo bela ga après ce message faire moni bonga na kwa bra do na e wera ça nga fona sola na yo bana me message pour mutu to akuka ko ta na salon na été pour ye abanda ke obima mate ezo lekela yake okesi na ye ndenge nini bakabwana tushaki makasi ndimangi te ke batu na ye o bazalaka babebana bamakamu abongo yango moni tant faire yokelinga faire palobi sava loberoya na yebisi de la forêt ah cheta tozali na ye mais cheta waya lobi mais veza souffler soka e oyo kozana palin libérer nambu pour encourager les musiciens ah komba mamba bala mamba belebele mamba bukana ezate faire gola tango chez des poules qui na rep on n'a pas ingénieur déjà ba ebisa ki makambo que faire les kana qui sont pas wera pour ba petion bazala ki ba sont pas wera batali ba kesu pas jebe monde bazala ba moni bato ba kesu ga ba sa position tant faire que ne una papa ingénieur attaqué ah yo qui n'est déjà sous abiso to voyager lobby tala et puis si bango kokoso c'est à gola zumi ya ina mouvement tanga ngabi yo ngana abiso ki photo zala to kumbela pa take aux chefs d'orchestre yo ndi aux prêtre tala kaka côté chant yo za ngana kangisima mouvement na biso moko to na biso à l'aise poto to kena biso harmonie faire paix oui après on a fongoli présent a bimisi pe moi là moi a libéré abisheta la ro kanga mo provision mo banini bastema ikisabe oyo ro kanga ngabe na zuya nga bonga na zana ko to ngabe na saba provision nga mais tozo banda repata lobi bani mamu masole banda ibongo yango moni faire tanga baza cofondateur voilà bandi plan mahamona bandi plan wengi wa susu baya kaka onga boy apoto bo bandi wa banesu ba ko ya susu balanda kibino susu après bato pe ba équiper tanto beti album bato pe ba équiper ba betaka yo na faire na wera no misat kala cause la cause yi tata mobile après wasenga lobe fo ba zo JDT zana na bandeli wana fait de la fois il paraît mais et ça faut to zoega to chayona ils en ont bien présent yo na minute yo koloba na ote to sala oka makambo po yo batebele bakomi déjà souci comme ça mpona yo tikila soka makambo po ya bana oloba suite atala kana miso bo tata yakande tata bakenda kana tata yakana tanga longwane pa plaisir yakana ai ngabiso to basobe tata azala nae dide masela azana take fondé asalaki na na pale problème ezalaki na mote tata pa yaki na esengo pe zalaga tata to moni ngana olanda na tata na sima pozaki pour nga faire show d'orchestre ngai doyen itake tenani arrangeur na simana social monenge zalaki vice-président monenge zalaki ti tata vice na ngobi na sima tata après tata nga faire chef d'orchestre na biso tout na nenga mabete po ya relaxa chant na danse
azali makasi côté ko ah firo la c'est no chant na las mamunios Alex a chant ba chanteur ba yaki oui wa sika oui donc tango ye faire Alex au chant Alex ba ala guidéo Alex nenge nini hein mambeke kindanga nini boingeza ka oya combien tête tête que chef d'orchestre nenga mabete mutu na mutazana poste na mais côté chant de chef donc mutu tout fa yokela na nenga chant ba chanteur faut yokela instrument itala biso après on a inspiré na présent na te photo benda pe japonais ba shula na mikili veut qui j'avais azara na bango na poto grand frère hein ya ki jabon abi faya na bango ba poto ba Loris ba sangisi ba mbongo bango nyoso ba Richard Poiti ba Pichuma Njongani ba Garisha Moba ba tuloa ba Nana Mujinga ba tuloa ba Juju Monga Playboy ba Gimalela ba Wallace ba sangisi ba mbongo ba Bazilenge bango nyoso tu wana ba Jade Kauti po ba ya baba ba futila ba mission na ba ya na orchestre japonais tigala na mais azonga ka maison mère ba ya na avec qui ambassadeur ba moto de Marie Choula azana mona papa oui musique maison mère ba maison mère na pesa comme maison mère Marie Paul tu na fait déjà Marie Paul OK si bon mo travailler bon évoluer premier poteau na bino premier poteau na biso na banza mona ki to debeta ba fictif ba parler de sport on a guerre na wenge BCBG côté guerre côté ya makasi to ke Londres na nous premier poteau za na Londres Londres to sali ba 9 mois to moni ke photo bima to zo Schengen ba doit causa Schengen na kata Londres sa maison mère et ça biso pour London ba beta Schengen ba yeba ki on me ba na opesa Schengen te biso tant ba dossier koti ba biso ba mbata tant ba pe ba mbata OK se déplacer que ne Canada mutamema bango fena biso Claude Maluma si quoi joue à passeport ba mission azongi na sous Londres pour donner un rendez-vous à Schengen wana fallait bango tout bazonga ba ke na ambassade mais ninga za biso ba congolais Claude azongo ni suye moko aina on a rendez-vous wana wala kaki pour tono senga ngope wana ki kolinga teti ba pesa rendez-vous te fobo ya date et OK c'est article que c'est kuna na Canada wana na ba passeport ba nyati ba mbata bien après tant ngenda ki na nganda tonto Jacques akufa pe papa na biso tonto Jacques yetanga la kisi ata utu ba passeport to ba visa ningi bazana ba concurrence na BCBG ba betu musu bazaki wana pe bako sepela bongo te comment les autres na ba identité belebo 27 passeport singele lipambila congolais mo za ba passeport mais ba musicien ba na Canada azotambula atongwana tanga ngazo avola ke Canada beko bakangeli susu na London wana itali so ambassadeur ngate kuna ba yebe ke toza na Londres nzoka to yana biso na Canada baye bisanga za isko na Londres na dite masena seleo pona rataki volango pour présent ratinenga na kelwa fonde masela takena keluka na mona kita ba kenembo kamo musika be retard avion bakei ngati kai présent bon yo sa tout soki ba mbatane bimba peso passeport na yo olongoli be a Didier seleo ke na ambassade ya Congo kuna basombele passeport mususu kwa bungisaka yango yo ke ozule mbata buke Paris mamo pour photo betandule na ya fictif poto ke ba parler sport amoko ngai ba masanga poto abi yo ba ko samba fo bimati kuna mpesa kaka présenter que vous allez na Claude Maluma tala mais tant que soulager mamoko bakangi ki bakangi yango etake mission na présenter le chef yazana el rola producteur ngande chef nende ko déclarer ba passeport ya ba collègue nanga na wa président na kati na ba faire ngamuna samba na sala 9 jours na kasho na senga nzambe ezali likambo ya jeté pour défendre ba passeport wana tina défendre kya ba combat ba mission tout na yeba kya ya mboka tout après avocat na biso bayaki avocat
Sampe ngombe ayebaki mais avocat te mais avocat Sam bayaki na papa mo za kuna avocat côté la biso ba congolais baloba renga na samba be bandima ba bien en tout cas les ebo samba ouais en tout cas un jour faut que ça ali ba cadeau à minene tala défendre ba passeport bosate to zunga na zo ba passeport ba somela ba champagne na bien présent na bo samba makasi poto so yango eza likamba jeté de lisolo na beta yango te na beta onka na chaîne na yo pour bato tout ba onga na sala ba volonté combien na kati okese mais nzambe na ngayebi yango mona ba talent to za nango eko kende bongo te yango moni bato lola ba ambassadeur Richiwata bazo reconnaître valeur na biso akofandisa ngo bongo te yango moni Richi ya sa mingi na souci nanga tala kutu na zaki na bondeko à partir de 8000 km Richatini ba mbonga ba kisi pour ba compléter pour pas aider ngai nzamba sungape lelo mona ngana komabo. Merci, c'est bien que tu sais on a bateau bazo lando na chaîne biso ya Congo Liziba. C'est vraiment à féliciter qu'on soit respect passeport à boye pe wenge brom na me évoluer musique à maison mais ya li monde pe succès ba sa potonio so ya yo mituka mais natamo boye rememo yaka c'est moi qui ali monde azangi place rovanda ali monde atamula ka bilamba na mutuka na ba coffre c'est à cause de quoi d'abord d'accord non ah voilà na nga ba polémique ba journaliste mususu ba bagage za mike nga mana niveau na ngoza na place ngamuta ki bosona na fa na ma campagne bana ko tout ba yebi fa na li campagne plein de nga musicien percussionniste fa na ma campagne wa solo na ba général le la général papa Sylvain Bouki papa Koufa nzamba bengai après le général mokonzi tango fort le respect na ngoli chapeau donc ngamna mona bato na liboso percussionniste solo na ba campo ba minene ngaba respecta nga fa na famille munene ba na rozanga place ite na ba relation na danger na bato bazana na ba flat belé ba ya danger na mboka c'est ça bato kaka balingaka ko saluer komba mutu tellement ngabe na kibana ngate na lega na ngabe na ba écran te ndenge ba pekisa ngai na ba bato na ba bien ko loko sa petit mekoso bien ko loko sa oncle na ah zomona oncle Dida Kese oncle Mam Korodiare Jean bien ko loko sa Dida Kese papa Jean Masaoki oui yo yebi famille na nga bien ne tozoko la papa Dida Kese mutami manga bien ko loko sa na ba parler akoli nganga na zanga besika ngamona na ba parler na déterrer na mbwati bakotongela ngata musika mona laki mais bandeko na nga ba otsa ba famille na bango po pafa eza bien mais ngamo pafa na mona ba milliers eza bien mais ba air biso to bimaka to yaka et c'est plus na ngonga mais ça en place bien ba to fandaka poza quartier munene nesi to ba nesi ba difficulté ni mona kata wa musique maison mère pas difficulté ni comme la yo ke ba nyaso ta ndo na zuit parcours no yo lobi ke oida o pesa parmi bato ba fonda wenge musique maison mère oza parmi le parcours no na kata wenge makamuli zo zala bato ba fonda te ngande na fonda yango yo ndo sala na président yo na wa li solo ngamna opesa idée tie comme aboy oui déjà tous les qui ont tout baloba na banga na ba sentiment wana onga boy mais ayebine ba parcours te ayebe ba pasa président we raté ndenge président we rapé na ninga mabete ninga dépenser ki na okese wana ateki bilo ne mususu wa cheneti na minene abimisi ba mbongo ne mususu na ba banque pa wana mumine wana mumie mapata ma présidence ozo comprendre baba sali pe ba makambo na ndenge ke okese serwana esinga bana bato baliaka ba mission sika baliaka ba seleo yemoko de DJ Bill Keaton osomon na bato mususu o ba bunda po ba Bill pe ba bundi fa Bill c'était créateur na seleo mabundi pe fort ngabe nazo saela bango su ba écrit na pesa bango ya limonda moi nini guerre moi yaki moi makele moi yaki par rapport na mbaka j'ai été dans émission ya bien yaki parmi bato bato moi mituka cher na kati ya wenge c'est vrai bon na habité pour moni car ça ngana vela mama carte pour yo yebi biso terme ba bien patron tilelo ba habité na ba benga ngabon ponga kitina ba BMW cher mais au moins on a filmé on a la kisaka na kitina ba Cherokee vena ngere ke Lucas ya teke lango
parti à Paris et à Suisse maman na chérie mais ya canadien na parti à Suisse et à Paris ngamna sombango ya kin na teka pe bakara na ngamususu bena kam si fait 12 aebi na matadi moi na teka na bakara mususu na kote kelo na pa famille na ngasomba na terrain na mo mais jamais au moins na leki na TV na kumisata na sur le terrain zara mutaleka bino nyoso na mamba basi moi si balobela ngote wana babenga ba gaya fena babenga ngoni fena gaya zero o baloba soko molo bongai na lega wana mamba basi eza na valeur te po moi si alobela mutelo côté moi si bango ba mère bango ba botaka biso wenye muzika pona basi baloba raté po wenye muzika bon chic bon ja basi ndenge na ndenge ba bimana ya kosangana ba misuba bo mona moi so ndia udi na cimetière yeso alobi bongo ba grand prêtre po basi misuba kaka ba président ya danger mais président pe pa falingite za pa fana moi si ne na sa to lier la costa hotel matin ba yolo ni wana ya ni ya tamwa metuka danse ko wana ba polémique na bango ba salaka yango mona ngana kota biloko wana te bango tuna wenge ba yebi oyo ngana sala take percussionniste na ba cresile décapotable ya cher gari chamo ba sombela nga yango etake collègue nanga ponga na la ba maman na ba relation na yembaka te mais na bwakisa bat na ba champ ozomona tito sa ba interview boye na ko ba no bwaka bato ezaka ba mabanga bato wana peta ba oyo ka so na bengi na phone a otika ngati ndeti ka karisha mo bana asombeli na crisile ya cher na yena ngo Pekin na yembi so na ba champ na yebi sipe ambassadeur Riche abwakila nga garisha mo ba chiba vous comprenez donc naza ba relation ya makasi papi masita papi bonza ba kovola bonza wana oza pe na ba contribution monsieur po chana kata wenge lo mo ke sami na wenge te oza po na limbonda yango salibo kasi te ndeti banzembu ba cri lokwa ba intro lokola takadagada ku piste takadagada esako ya vous comprenez donc na sala ba intro ozo ba ezusa ba disque d'or ba courant po wenge au moins que babana na chananga pas présent wera tingi la main de fer pour naza ranger naza créateur pour ngane naza bo na ko ranger au caisse mobimba naza na ranger mais tous ba technicien te ba technicien mona bazana ba nini wana vous comprenez pour bango ba ta technique ba ta maire ko le kabiso biso tozolo ba ba sala ba makambo wana ya mona ka biso talande ti ba kina sala téléjaï tout yambile musengo ya kusenga we ransone bukalenge chichi balubezi kina ngana pesa bil za mama na créateur mais tanga yoki ba idée abwaki ngona ezo contribuer na orchestre na pesa roi David koko bana batika kepa ozoma mama vous avez de la forêt impava mai oui pesa seleo kotiko mama mama ba yanga mapesi mogongo abana bomoni wera lutina masasi ganyela mabala para mais disque ça manande ngome na idea babwaka ngati okifale babwaka muta pesi ide babwaka watu mususu ndenge babwaka japonais bangona de kisma mabanga bango bakolo histoire japonais za collègue kinanga nalobi pona ete nalobi ka mutu o aboka bango wa présent nanga o boka bango te folo ba yonde kolo eloko wana na doya limonda so pour checking ate yo mugolobi mais tango bi japonais na de kisma banga bango bakolo histoire histoire bezala ngana yo mais tango boki no bango ngana lobare après petit bill ay boanga na entoura tunanguna futu tumonda l'idée ferré petit nanga bill patron on est déjà pas comme responsable comme président et on a air moko tulinga obenga ba petit pour voilà tulinga obenga tu va petit pour c'était créateur à grand oyo ayebi boulot pas confinement atika ngata linganga makasi voilà mais na mutema yebi ka ona ya na ngai ali azaka bien ouais le ba respecter mutu teka raposa na mbongo il faut na zala danger moko boye po ba be ngai ya non
mokolo ata mine problème ya bimisama aloba bien. Si, merci ya Limbonda nyonso balandi awa na Congo Liziba TV tokokende mwa moke tokita déjà na émission na biso sikoyo komona batango nyonso osali na wengi combien d'années na bon en tout cas so ozwi BCBG oyozwa maison mère wana fona fanda sikoyo etake musicien faut calculer babio bané mususu ko bané boyo on a sali boyo on a sali 4 ans on a sali 20 ans mais ça depuis 10 ans dit ça depuis 10 ans mukena plus de 20 ans ndenge mabete faut calculer kamara mususu o calculer neni bobandaki BCBG talaga banda ba 90 wana na banina BCBG c'est ça mukoke se kufite izanango mais bino boye sala okese na bino mususu c'est ça okese wana siko et aussi année combien avant de yebi au kalaté pour ça on va faut tout fêter nini tout fêter 20 ans bien combien tout ça là na maison même tout fêter ngo bengisa ba star ba tuna mususu o ya bengisa voilà bisope etake ba musicien na ye boza to photo za la main et ko kende na nenga bien photo solo la ngona nenga bien to solo la on ba père doublé to solo la on ba Richiwata na ba tutu poisa père mamuno surtout photo changu na kandate so ki prise afandi sibiso calmement azoyeba ke Valère Alimbo ne sengi fona salabo Valère Abou sengi fona salabo c'est un simple on comprend pour biso to koli to zape na bana bakoli lobi bana ba otuna nga papa ozaye pa fana maison mais bon souvenir ni pa fa prise on appelle ça pour ope awe ba kontango ça compter ba vie privée na personne ba relation va faire ça on motuté yo mo faut créer relation na yo pour ngani na zaboé jamais na ko ne pas vendre kimbuta mamo ga non mais ta ka yebinga canal parfois ya présent wa suka bengete ya mbali mona na te ngamo ga kidi parfois ba ko ya mana ba ngate na nga mabete ya moni relation Alison Mbikila c'est clair on a pêché mboté ya za c'est na biso Patrick Kimbuta pe wana bande konanga donc Daniel Masao va te belé to za belé Alimunda plutôt yebelo ni longo sona wengi musique maison mère ngala longwa te yo yebi nana o mona ngate na legana TV yo so mona ngana legana TV na bina longo maison mère busco absence na yo eza ba absence musuma musweza na palais makamu musuza na palais pa faire plus yote ba comportement mususu ya ba collègue mususu to na bango yo eza orchestre yo fonda yo za fondateur o fondé na yo orchestre mais so bambuma mabe ba koti parfois bazo bebisa yo omona parfois koti kana ngo o comprendre omona te mwana wa ozana shebino ozokola mais na tamongo boye parfois pe okolongwa na yo okeluka bulona mais laisse yo bige yo fonda wengi musique maison mais ba valeur loto mona papi kakola zo na kati ya wengi peut-être yo za na ngote valeur moko te aza mutu zana ngo ba biloka mu so moni lo wera so na maman papi kako na ebite yo za mutu to lo bage na omoni wera so moni pa omoni limbo nga na reconnaître ka lelo na émission de to solo li peut-être bato ba hotel biso ba kam limbo ndo ça rande ko ba tu déjà ba yebi boko biso bato to yo za no journaliste ezaka ka poser nga ba question yo po yebi na yo moni ba makambo ngana lobi na yo eleki déjà ba makambo wana pourtant biso to ba na makambo kakola batazala kite tout le monde peut bomber au moment où va passer la qualité. Vous comprenez? Nanenga mabete, pour tout le monde que beka kola ba lobi tala basombelinga ba immeuble yango non. Mutu to za nega na moyen de transport. Yo boulele pa fa ba pesa ka kola bomengo, pa fa pesa bongote, eza relation na ye. Mais ba desi na ta ozaki ki ne ba repérer ba linga ba ki ne ba États-Unis moi tourner moi États-Unis. Tout moi ki na États-Unis te lokolanga. Par exemple, il y a des fêtes à exaucer. Il y a des fêtes mais tout ça qui est contrat, ok, c'est ma photo qui est bête en États-Unis. Par exemple, il y a des fêtes, il y a moi, il y a prêtre. Non, il y a des Nicodème. Ouais, il y a monté 5 jours, une semaine. Ngana okende nengeni na okese mobimane tozana bakoli ngate batutu bakende bongo to répéter ndeni bayebi ki tokende ulete izana okaka présentation mo boye après bazongi na bango mbizo siko to linga ndule okendule opemi pa fa 3 mois 6 mois obandi baki cherche o bambango mbango wana na poto okozana le côté absence na pourquoi na minute na wenge kasi on a ebisi ote okozala ba problème ezana kati ya ndako na bino
hein parfois c'est plus à yote au salani au tika na yo ndenge tokola na bandaku parfois ko kende pe depe na koli bona ko pe luka bulo ozomona à partir bulo pe na ko zo pe parler na ngaso ba futa mais vous sola qui ça bongo mais wa eza makambo wana te donc eza ba makambo mususu oyo tokosolola mbala sima na expliquer yo po ba émission sili na ngote tokoloba na biso c'est ba bengana na wenge nga ba bengana ngate po mutu mona alika na TV ta yo ali mona to bengane na mona na ngate ozo comprendre sur le makambo na silence mo pe temps sona we rason ozo comprendre te omoni biso nde tozaboe tolingana biso ba problème te so na mo déjà parfois yo okomi pour boye ngana wa invité yo mais c'est bato mususu baye parfois bakomi koloba comment va na hypocrisie comment na ke yo za kufuza fa kufunda na kosolola te ngana zala bongo soki déjà bakomi bato abulo baye pa na yo yo komi pour bango ngana wa invité yo c'est ga lingi so yo so linga ke so alingi nenga mais siko ba conspiration ba comportement ya bato oyo ya landaki na kati ya go bato kaka oyo bawa kasi émission te bato bayebi na bango oto kotanga bato wana te za kofula mutu te kofula mutu dia lisolo bango moko bayebi betele biso kelemba wenga ke tima no se le kati jibe pe na tele wengo zo banga makambo nga lobi wana eleki makambo tozoloba ya ko défendre ba passeport kutu fana sur les problème te les problème ko défendre lobby na yo o défendre soda mais c'est que ça na considération te eleki ba makambo pafa oyo ba ko silo pa wera tala limuna tala banga mubele kaka ya na ebisio te makambo na mambo na to c'est que ta wera pa ba ya que na le mo choka wera nzambe na ngate aza muta mokilo kola yo wera sali lokote siko soki bato bazo ko silo makambo place à patron na yo hein patron na wapa mipesi na ye na bato yango pona ngali akokasu mais tant que wera patron na yo mutu na yo vie na yo aurait pour vendre na ye azani mais ve na nga soka siliki nenga mabeta yo ka su mutu te akoma pa fa pour bato wana na ete sozo comprendre o comprendre oui tozo comprendre na biso mais nga ve na nga yo so déjà siliki au moins te que soko siliki pa fa muta ko ya pembe no c'est que vous vendre na wera na hypocrisie pour na tanyo so vendre na wera so fana na hypocrisie te pour so to fana na hypocrisie melenga na eda ba biloko wana te des problèmes nga na tika na nga mais tant na fandi na nga ko muta yebi wera ko le kata kakola yondo zano yebi wera makasi ko le kana héritier ko le kana muta parents sala bo so siliki faux parents akitisana nkanda apa tindi batu hein mais moko anake luka mwana na victoire nga moko para na ito sozo comprendre mais yo soko siliki jamais pa fanga na ho mi pesa la oyo mwana oya pour luka papa eloko ato luki yo za na kanda pa fa ko sepela kaka te na ito sozo comprendre zipe na ta lukete na lukete ne na kena la samba tinda batu pa benganga basango kuba bayaka bayebisingai na kadoko te poza waka tukutana na villa lo besala to ke rep na ke rep na komi boye nija ndeko nanga aida ngapi na tango na belaki akotala na palin nija sugo abando benga ngodo yana to kozi na mona ki ngo biente ponga na yana nga rep tango mo benga ngaso do yana na to kozi na mona ngo fo comprendre yo mo lo bien na mona leni ngai déjà ba bengi sekinga oyo kaka pa bato ra pa tabenga ki bato wana ba pi petit na yo wa wera ebisio sala tout so moni doyen kadoka za petit na biso afana na président JB asola bien sanguko wasala na ba velo bien so so les camps c'est ça solo pour battre mon na président o TV sala tout président wera lo yo komi na babiya kana ye ni jaba tout te balobi ni jabiya kana o doya kana to koze ya ka to koze koya to koze ni fotika ngana ko tananu na bulo na ngai soko koze ngolandinga kuna oyo bisanga makambo oyo kozenga metango yo bandi kubenga ngana na porte oya kana to koze omo na be public ezana bana ozelanga ba yebi ki doya fazana biso public ba sepela ate namona atifana me respecter nzoto nanga tage na tala nanga merci ezana ngoga na sungi na pale na bisini ja to koze nini ba problème o elegana Lubumbashi yo mo yebi tala mais akena ngai fallait pe ay bisanga ba makamango ka zolo banango bien te
zo komba biloko yango mpona kopesa valeur na yo ke na yo eza kwa chez bino parfois papa na silikili yo etaki grand journaliste parfois oyeba mpe koluka ekotya mpe kanda naluka nani okomprendre bato mosusu lelo balonga na bandako na bango bakoma bapatron mpona nini banéglige ye mpo okese simbi par exemple mpo bokomi bien mais ntango ezalaki bongo te jamais bozobana esalamu jamais moto aoya wera présent tala limonda bo non pokosi comprendre eloko yango bozalaki te ntango tokodefendre bapaseport yana bisi bamambo otunanga na oyo nasali na londres ya londres eleki yango nani po bakokaki nani kokanganga nani batinga na prison po baotunanga nanu bakoleki nanga wana baza wapi bilongi ya baidentité oyo me nga nasangaki nzambe tosangi toleli na bave mabisi na Paris partout batiaki na mabondeli naosambaka naolobaka makambo kaka moko ti 9 jours ekoki nayebisa ye bango toyaki tourné tofanda na Congo bon après so tosisi kobeta na baparis basuisse taki toya batouriste tozongi bapara na biso mosusu bakufa na bamakambo kaka bambokeli kaka yango moni totikala kaka boye nasamba biloko moko ezotushe mundele nayaki te oboye tobwaka motenela biso mpo passeport azaye mpo biso toza bana Congo tokenda po tote mpona kende obwaka mpona changer parfois identité. Merci Alimbonda, merci. Alors tout le monde otobela awa tout le monde les réseaux sociaux ninganaki papa beli anya kufi sabia kufi muso bia sali boye mais tout le monde qui so ba polémique yango yana biso kin ngalanda na ngama muna bango te beli bozaki be soutien au nous maison mère kasi yana ngote na biso ke ni jakuta kota langa tant on a bela ki po azana kata maison mais tant on moni ni ja moni de la forêt et ça bon on a pe kakole le ba yipa te ngana tangilo bato ngana zotanga OK ndenga mabete bato mususu omono zotanga bakombo ayaki na epete ezosala ezopeso fula pemba mobo ndeti président we atayaki te mais kosolola tosololaki ça va doyenga moko na ebi tango auti Dubai aza mutu ana makambo na ye tokokondana ka ete azo pese 100% na traitement bon on est ba privé akozonga pete okoloba boye bato mosusu bamoni fo tala doyen kutalobi boye eza fo omoni kina wato vivre soko lobi boye bamoni fo oloba boye bamoni fo mais quoi place pesa na wengi fo basilo de remplaçant nga wasula nga remplaçant te pona za remplaçant te na Congo te na wengi musique te fo tanga Congo wana ba petit na nganga mna na bango matika place yo za sona place côté vous comprenez te tous les percussionnistes na Congo awa ba bi nga grand frère na bango ngamna tika ba rythme to wana o ka ba betaka to wana ba ton tiki tunga vous comprenez tiki to donga mna tika tiki etake professionnel donc baza bato moko ngana mi comparer na bango te ngana za cofondateur ngana za créateur nasala balé nasala ba rythme na pesa ba rythme ba ko biloko. Merci Alimbonda na moni fidèle de Kenda no Shikala na pesa ouais na pesa ba mbote besika bazali ya li to ndana suka émission na biso okota la caméra na biso ebisa biso bato ba Rolando siko na Congo Liziba TV kitoko oui ebisa bango na monde la musique na monde la carrière mamtu sala elo ni choquant na monde oyo pesa pasiti lelo ya limonda vandaka arrêtera tout mutu ni na sala pasi ya makasi tuni toyeba pasi za na ngoka kate po to vivre kaka na ngolo nzambe pona tozana no tozana bisona bana mike ata tozala mikolo ya bato mususu me tozana bana mike donc tozoluka kaka po pasi yango pe ezalaka nango ya mo esilaka lelo ni choka yo na wenge musika maison o mo ate bilo na tangeli yo wana biloko na natangeli wana soki mundele ndenge ezalaka bapaye mosusu mbele bapesanga bakado ya danger mpona ede nanu bacollege mosusu opele baoma balider choc no yango wana bashok eza ebele mais bato bayebisaka ngai natika kokanisa mpona susi mpo bamaladi mosusu nabelaka kokanisa kodefanda mpe makambo mosusu
bato mosusu baede te biloko balobi te moto aede nga compagnie na yo ozosala ekokaki kopesa mpe baprime te doye ndenge adefendre bapasseport oyo tetetete nde bavoka na balobaki fo tosala boye pour tous les chanteurs ntango bakutana ye na nga motu te akabelaki nga mwa 10 euros mwa 20 euros esalaki bango sentiment mpona défendre eloko moko bandimaki te mpo bamona paris bato tu batiani chef d'orchestre lelo akoma patron chez Tagola abiki doye bakangaki ye mpo biso tomona paris wana babili bato tu bayebi na bango mais balekaka na tv même pas balobaka ata likambo wana ke ti tokenda kobeta baville jif makasi badoye basambaki bapesi doye bapasseport kitala eloko te ocomprendre bavalere nanga babombaka yango ata na baclip batiaka nga vima te mais nga moto bafana beti tarange bapercussion nanga mosusu mais mpo batia kaka doye alimonda ta ndeti sola be nga mota nga na bandi takadakadako banku kaka yanga créateur folo kozwa nga percussion batutu boka doye yango wana ne batianga na clip te il faut y bakango za mabenano apa nzembo nanga tingi na la samba yango kaka mais basha nanga mususu ba éloge de l'île éloge de l'île moko sur la terre akako salisanga moto uzomona basha do basha wana ba anise bulabanga anise bulabanga yo moto azalaki na yo koloba te nanalakisi yo koloba mama odefa ezaleli ya kodefa nini basali yo mpo ozo comprendre ba hervé dabira na braza na banzali makambo chocholi garde danser na biso akala aza mpe na kini tokokende kutu pont noir ya limonda na mionde mino musique ne bozala bovanda baningo parcours na nyonso amini ni ashoka yo amini apesa yo pasi moni muziki bato toswanaka mpe na kati ezalaka mati lelo atovandi atolimbisa na bon ngai en tout cas namonaka kokangela mpe bato mitema esalanga donc namona yango te nayebi ke te so nalobi eza boye motu boye eza dini te ozomona mais bato ebele oyo bayebi nasalela bango bolamu bamona mitema oza télé baotala bamoni pafate ali asalanga malamu ali en tout cas mwana malamu ezala esengo un jour baedenga ozo comprendre ke ete jo fo to ede po aza mpe na bana bakoli un jour bane mpe base trouve taka baekole yango ndenge ekomi bana na biso mpe un jour bazwa badiplôme ya danger baede biso po moko déjà azwa diplôme bamisu mpe naye bazwi ana 5 de bazar 3 bana poto fils ba ya poto pe bosola bazo ki pe papa sola ka natinda pe mbongo na ngai na mabete kasi so na zimbongo te okozwa 1000 euros otindili bana na poto lobe ya liba ko kansate na poto palotakala poto pe bazana bapasi mususu mbongo peza pasi ko ali vivre ndena micho na vivre na nga na mama na relation makasi tala kaka riche watana blazaliawa bacheta bazali fali pupa soki lelo amoni ngai so nasengi ata 100 francs be nasengi ete yebu nasengaka ete bango tu nasenga bango so nabengi kaka ata chete akoyede nenga ata ve nanga cardo so mwamba bamachema james bateitendai wana ndeko oyo tokoli na ye na bakola ngana mela bakuti te ngana mela biloko wana te po toza baresponsable en plus nabeta percussion nabanda na hôpital oyoki te ali bazwi na batache donc nga nabelaki sucre nabelaki malaria etaki journaliste bato ebele koloba nao okanisa te mpo omona nga pafa monene moko boye te biso na famille tozala na biso boye atomoni bagrand frère na mosusu basule bwangala bapapa jean-jacques omona baotai babiankolukusana na omona azali na poto mais azali nzoto mike ozomona okaza te ke so omoni motu monene be aza na maladi te be aza na microbe te motu mosusu eza nzoto na ye biso tozala na biso boye so naza na nga na poto naza lese omona ndenge na mais na okumisa ye na ndenge ya moto azalaka na donc azalaka pour nga atika nga te na badifficulté mosusu aza social ozomona soki lelo asengi nga be aide moko boye te doye fosala boye nga mpe na kosala yango mpo nde tokokola na wenge na nda olinge mpe mingi
banda ngana uta poto ke nanante na sala nae ti pa ke poto na sala nae ti na zui passe azo edenga ba bite ke yeka muta edenga nyosu tu non joli maya la edenga musika sika edenga na ba interview asalaki mimi shibazi aidaki ngati ndaki pe mombongo nae kambojo abeta atuma aidaki pe ngai mais siko yeche aza muto azo contribuer makasi na vie nanga na ba staff ne mususu bayokola nga mabalinga nga mingi bazotala grandeur ba misala na sala parfois ezo futa nga vraiment ne nazo lingela te en plus ba droit d'auteur na nga na ba champ nazo landela ngo vraiment te mais papa verkise aza un problème te biso to kende kaka ba sele biso ba document oya to présenter pa na e pour ba yebi déjà que ali asala ba champ ali musicien pour akota déjà côté wana pour ba futa nga ba tona nga ba mbongo ba pesa kana pour moi ça na lo fombo afungolanga ki yoza ba tona o ba lukaka o tina poto akota ba document ba ndo pesa ba œuvre nanga pour na venir ba nanga un jour e futa bango papa na biso azalaki lelo papa nzamba bengi mais ba œuvre na e yango to zo ba mbongo. Merci na batutu bolinga biso botala biso na Congo Lizibative na c'est que vous comprendre kati mingi oyo ya limbonda alobi au moment ba makambo parcours na e beti masolo même chose to zo petin resoane mambala sima oyo koya message ni kopesa na bato bokolanda sikoyo ba uti kolanda yo ko ba nini pe keke dédicace na bato balinga ko batala kayo ba sepela pe numéro no ya téléphone par exemple ça moi soutien ba aider yo ba benga yo numéro no ya téléphone c'est dans ngakutu bogare Saint-Clair Aristote. Saint-Clair Niki là. Bolo na benga un mignon garçon. Na banza oko tangela ba numéro wana. Numéro na ye. Ça grand journaliste. Numéro na ye, numéro na téléphone, tout ça. Ouais. Pour ça numéro moi sika. Sika oui. Ngo sikoyo. Bata poto bazongo. Wapi yango likolo. Le numéro ya Limbonda yango yo 085 tu tiens en plus de 143 ya Willy Moucheni 85 45 68 719 na bandele susu ya Willy Moucheni 85 45 68 719 on numéro ya Limbonda doyen bobenga et ça l'a bien expliquer bino pour comprendre que et ça l'a bien bana tu ya poto bolinga kaye Iwana quelques dédicaces à Bolando Sikoyo pesa ba bamote musheni nanu wana za les gants fa na ngai ayebi valeur na ngai na pesipe cameraman na bisombote Jonathan Dario oui obali atai na collègue na ngai Tony babote na pesipe bambote na yo moko nanu le Kechu le Bouga na souhaité ba mes condoléances merci ba mes condoléances en plus na souhaité ba frère na ngai na Jade Kauti de Griff Mila Marcel Yombo à London on a ba Firenze Ousmane Kalouja Jif Noir Ola Chamba Patrick de Panama Padu Simba Omar Lumumba Maria Mebonja Ani Dembo Tabu Fatou Zaina Mvama baso bazopesa valeur na mboka na biso mais bazana bango na poto asape mamba danger ana kin mama bio mbape to pesi mbote po alinga nga ser na ngana ayambanga pe na ndako na e bien we pesa pate ya papi masita mbote na Hollande papi bonza kovola bonza na Belgique wezo Jean cité là wezo Joël Killer madame nani les Adolphe petit na Maria Mebonza na pesi ba mbote trop ti baza Jade Kauti Bazilenge na la plaine on a to emona Alenteko Frida Kamba Mishada Santa Alemwela Garisha Moba Bruce Moba Papa Nganche merci na yo ya Limbonda merci ba tout bolinga Kevin et Panda le Kechu o bota la rémission na biso kati na bike mois de novembre auto ya mbela bino batu ebele ba star ebele toujours ba kolega awa na kati ya émission na biso kati pe na porte bino déjà ban Angola année prochaine déjà je pense mois de février dans un Angola na pour na osana ba picho
Pandachala. Donc il peut se prêter fort au sol. Merci, ça va bien. Merci pour ne tout bolinga Kevin et pas dans les questions. Le mois de février, tu as Angola. Mois de février, tu as Angola. On a fait du mois déjà na Angwanzu précisément na Chine ou ana. Tu as boss foule na biso atika bisote, boss foule na pêche Anthony Muzuri na pêche mbote, Angèle Muzo de prix États-Unis na pêche mbote, El Calionel. Monsieur comment dit Chine? Oh. Alors, petit Kofi, Kofi Ngambe. Nagata Chine au bakanga Chine wana wapi pecha wile longomba. Merci na tout bolinga bo pesa nga confiance Rolanda ka émission na biso kati pe bo s'abonner mingi pe na Leke TV officiel bientôt là bo mona film ya sika tout ça la avocat na ngai bo mona ngwana Leke TV pe après avocat na nga Sidio levé bo mona film ya sika matamata vous a toujours bo évoluer matamata film zo ya ebele puis na film ba ko koma ya fifi pe na ba réalisateur na biso Patrick Monga aza pe na ba idée ba film mbebele. Vraiment, tu vois, ta chaîne est là bien. Bientôt là, une année, il y a chaîne Nabiso Leke TV. Bana mambo, nous mwana mambo, nous comment os idaka Leke TV numéro nanga ya mwana benga ezala toujours bien. Mais bana Angola février nazana bino mois de février nazana Angola na pona recevoir sabatu tout bolinganga. Monique na loana na pesa pe mbiso sa batu tout ya Angola ebele. Angola février nazana peut-être toza mission za na février en tout cas parce que ngana na bina filé passeport za kina ambassade de Chine moina mais en février nous avons un artiste tout bas comédie ba mission tout bas installé en Angola na rozana mois de février et c'est ça bateau bolinga grâce à bateau nanga loka ba ya Willy Mosheni et tolomo bino tout bolinga et na sima kaza ki bongo Jonathan Dario na pesi ombote to moni balasima bisous bye Congo Liziba TV pour plus d'actualité abonnez-vous